Bako respecter moi si ndenge ba respecter moi sa cause na yo. Ceux qui respectera moi si la famille na yo, bande kolo pe ba respecter moi si. Baso fandi ki ba mibali baso umela te parce que mibali baso choquer basi na bango. Tango yo so bimana ser wana lelo. Ser wana lingi yo wana lokote. Olala kapa na bino. Ata fouchette aux alangote. Lelo ba prière moi si wana ba fera moi si wana nzamba otomboli yo. Okomi na position songolo pakala. Et comme ayete. Au moins de au côté ma bena kata ndako pa malade kidi. Bonjour, bonsoir, réseau des bandes de Cannes et émission La Femme Sage. En tout cas, tous s'abonner, tous aimer, tous partager. Bah, commentaire, n'a bino salanga vraiment bien, on nous s'abonner, en tout cas, s'abonner na maman Lorraine Mbala. Parce que la maman Lorraine Mbala m'a renvoyé bien et ça, c'est la rara yonanga. Pour tous à la même pensée, même idée, pour tout qui est liboso. Naza makambo belé oyo bénéfice tant otalanga naza makambo belé na opesa yo po okende liboso yambola nyos tozong sa matondi epa ya nzako bamuto apesa biso souffle de vie pour tozala o tozalelo. Seigneur, merci pour na pema oyo pesinga ina babone nanga yango tozongisi lokumu kembo masanzoli ezonga epai na yo. Prière nanga la ntongo ezali ete batela babone nangai pesa bango mikolo ebele. Pesa bango makasi batela basi bana pe mibali na bango pe batela biso nzambalo la pesa biso mikolo ebele to se bénéficier na makambo no so pesa nga babone ba bénéficier nga pe na bénéficier et pe babone na nga baza toujours makasi pesa bango esengo pe pesa bango eloko bazoluka na kombo na Yesu Masia. Amen. Merci beaucoup. Famille na nga la carte internet o ko la pesi en tout cas na e kaka na message oyo na pesa pa na biso. Repentez-vous yaya. Yo zotalanga na bongoli motema te bongola motema parce que Jésus-Christ revient bientôt. Mokilo tozomona makambo komi ya ko changer yaya. Olala kolamka bwe alève mesali moli mone kende wapi. Moli mone ko kende wapi lelo soki Yesu Masia ye. Lelo soki Yesu Masia ye yaya okuta wapi. Na bashisha na munoko. Okuta wapi. Na boîte de nuit okuta wapi. Na babar okuta wapi likola mibala baninga ka tiki likola mibala baninga ya okende wapi lelo so Yesu Masia ye yo mibala baninga ka yo mona o mesela ko mona mabumwa minene ba papa mibimba ya soki Yesu Masia ke aye lelo molimo le okende wapi bino ba jeune fille bozolinga ka mibala batu Yesu Masia zo ya kala mingi te tala lo na tonga na lina kende hôpital na utipi ko za bon malam na limakabo mbule bandi ya o to yokaka victoire lelo victoire comme na inondation moko tala rande victoire et koma tala maiti mbulo ba français ba lobi après la pluie vient de bon temps mais la pluie à lelo ba musubi ko pola ba musubi dinda banda kubi dinda ba nyoko kokota ko bimana banda ba mai bisika la bomba makitala 1000 pata munena ye vidéo na net après émission on a vidéo on a zoté la bino mama qui ça Césaire coton des airs ko beba yaya mokileza to baka ki sapte mokile marambo to barakala o to mona la bible on to so mona lelo papa za na on s'en fout o bimana mona âge na ye moi la zo tele même maman zo manquer maman comme si yene mtabota mama bana bakomo profiter ba bimela ba tata mibimba mokilo soke na kokufa Yesu Masia alinga ya to bongo la mitema bandeko basi to bongo la mitema bino bozo tselaka mibali ba règle na bino na kata biloko po mibali batikala ya bino boko kufa ba mama basa mabala bino binalia na ngana mela na ngamo bali na nga fidèle ba ujana boso mona na ba makama minene bongo na esa bino secret mama o ezana na cour eza en cour bino boyebite bo vana poto boyebite ba sakine ba koma misus pesa ba kuna na poto amoni ke kisinzela mulai
kisi ayaka na Congo nde kisi evandi bamama sokola batondi na gambela na selembao batondi ebele pasi par mama sokola na poto bajeni bakomi kosala bandeko basi yo somonaka biso na poto bakisi ezalaka te nani akosi yo mama mutu moko na poto kuna azwi mpenza regle na ye kaka na baboule nango wana mpenza azwi bula monene atieli mobali na ndunda bula monene regle atieli mobali na ndunda azwi cantine cantine mpenza koya petit so mokie avandi akosokola mai na ye akosokola liboke asisi mai wana atango na mai ya semule alambeli mobali fufu bozoyoka makambo ezoleka te bamama bozoyoka makambo ezoleka te mokilo ekomi na suka na lobongoli motema te yango obongola motema yaya olobi tikanga na longola bazemi na bakula bazemi mpo na kobongola motema soki na kufa kosi yaya emsoza na makasi obongola motema te yaka kobongola motema nde yango oyo bongola motema parce que mokolo ekomi mikolo eza sumukie mikolo eza so ebele te ya mikolo ekomi mukie repentez-vous Jésus-Christ revient bientôt tika bisala sala botika kotiela mibali basi apoto botika kotiela mibali ba règle na biloko botika kotiela mibali na ba règle na biloko ba mai bosukoli maboke bozolambela mibali ba semul bandoki wana eza kindoki mobimba te bamama eza kindoki mobimba bana mike bana 16 omona kaka mwana boye nga na okola mai ozomona nzoto oyo naza na 28 ans naza na 30 ans nzoka nde nzoto wana bamai ya bibeme bakotongolaka po bashasa mibala ya bato alinga mibala ya mbongo tala mokilo eza na makambo ebele basi bazokenda bamama yemu bake kozala maya basukoli bibeme bazotongola ngo bake basukoli ake asukoli maya ya bibembe po alinga mibala batambongo abi aza kuna ata melisi nyau libele tali ye tala bato bazosinye liwa ta niveau bato bakomi kosinye liwa po abima na mibala ya bato yango na baki tosabone nga makambo nalobaka bino bayebisa ngo ne porte comment te bato baopesanga confiance parce que bayebi que je suis la servante de l'Éternel naye mpona sauver bacouple naye mpona sunga mokili eza ya kobeba mokili eza ya baréalité mokili eza na makambo ebele basema bala bofungola misu na losambo botika bisalasala bosambela ya solo ntango ozosambela ya solo ozotambola kobanga nzambe akolakisa makambo ebele mpona lelo na suki botala lolenge victoire etondi inondation nde naza boyema lelo nazobela tandi nakondi fai nakende hôpital mwana nakende hôpital ezalaki otya likolo wapi na bachino na biso na makolo nataki edinda na mai etyola nakei te nazongi na filmele bino mpo osepela bye bye. Comment la biso ka salini Kasi mo bengi, so yan na po. Ako ya. Dia zo lugar lá, vou eu
Bata moto lelo bazu shida moko okomona biso toyebaka victoire plein oimagine te bongo bata moto lelo ame moko ya mwa distance moke ya 5 000 mwa distance moke ya 6 000 mwa distance moke ya 12 000 bata moto bazu bashida respecter moi si ndenge ba respecter moi sa cause na yo ceux qui respectera moi si la famille na yo bande ko pe ba respecter moi si baso fandi ki ba mibali baso umela te parce que mibali baso choquer basi na bango ntango yo so bimana ser wana lelo ser wana lingi yo wana lokote olala kapala bino ata fouché tozana ngote lelo ba prière moi si wana ba fera moi si wana nzamba otomboli yo okomi na position songolo pakala e koma yete omone te okota mabe na kata ndako maladi kidi kidi